Esengeli à un moment donné na moto ay bana ko s'engager na vie na e sima ko passer na étape nyonso ozaki prévu topé étape bo mwana ko leka na donc naissance croissance et à un moment donné tu azaka na ba moment oyo a donc la des moments na vie oyo moto asala ka face na ba responsabilité mususu. Or pour na ba Christ tout ba bi quelque part na kati ya Bible ya ke il n'est pas bon que l'homme soit seul. Et c'est la moto, elle va kobala. Mais moto kobala, kobala nani. Liba les alakandengeni, liba les anini. Processus y a liba la, et alakandengeni. Nga l'invité nga l'élu, t'obé t'a dit solo y a fiancé. Est-ce que n'étape pas fiancé? D'abord fiancé y a zaranini, et puis étape pas fiancé, est-ce que y a nécessaire? Pour que ba tout l'obé ba koutana, ba bala, t'obé ba famille, ba yé bana. Et ça nécessaire, et ça important. Si j'ai tout l'obé ta qui semaine passée, c'est par rapport à ba comportement, ba la poto, ba oyo. Autrement dit, Mario, Processus ya libala maman c'est Denis botena bote mingi dosa bote mingi voilà bande wazo ko landa biso ba sepeli ba moni biso na pesi bango pe mbote bote mingi ba pele za ke bele ah vraiment émission eza matata po muke muke ba ko ya pesi si yo ya pesi donc eze bele to ko si sa on le lono kite po le loto sali po se ko yesu to sali po parce que baza ko pesa ka ba si je ka ke bele. Voilà, tu rappelais pas Mandego Azo Golanda Bisoke, émission Valeur des scènes, c'est une émission qui prend des valeurs politiques, culturelles et autres de la République démocratique du Congo. C'est une émission socio-politique. Alors, na équipe Kosoa de ta télévision, tu as un journaliste au Bisomoro to format. Ok, classe na ndenge na yo, à tout temps une classe, mais si vous en avez moins de niveau, si vous voulez rendre yo, ou tu veux souhaiter, par rapport à la qualité ou tu veux répondre. Alors, bah tu as au Cameroun tu as commencé à laver mission émission qu'il tirait émission en caractère social tout ça bon et ça n'ango les soumouté je suis un journaliste politique mais n'as formé na bah domaine nyonso presque nyonso émission à caractère nyonso na rosala même religieuse na rosala na ngapé même émission musicale puis na rosala mais na rosala yango te parce que mbokeza occupé mbokeza na ba problème il faut tout bengana chilo mona pouvoir tout bengani régime oya chibola mulumba après tu refends la sikoyo tout bako réorganiser mon cannabis, tout restructurer mon cannabis et puis tout quoi comment tu départager ma tâche pour tout gérer mon cannabis. Si j'ai allé là, ils allaient par rapport à fiançailles, étape à fiançailles. Mais semaine passée, tout cela qui n'a invité cannabis par rapport à Mibali Oyo, il y a ma gigolo, misalaté. Est-ce que vous avez qui m'appelle? Nazo ki bapel nango balobi kutu na kishasa nde baliki ebele bakoma ka soka alingia komi kotuno sala kamsani ozana ndako lobilo ba ekokote na ndako bazo benga bango soki mabasa soki mabasa donc ba jigolo bebe butu balobi na kishasa kutu nde leki nde kolika siko lokwa misale zate mibali bakoma ba mama donc moi si oké okay, msalo tiki ye, atika liko sukula bana, alambi, akumbi meme, ti mibali bako miti na niva ukumba pubele ya ndaku, kukende kubwaka ya ngo, doke, mwasi ya ke msala ya atika li doki, yes kwa zi uplasi ya mwasi. Na kishasa kutende barbe liki, oh anapenande babe inga liki, ya ngo na zolo ba. Na poto ezali, seno yo? Na poto ezali, na Kongo pe ezali, ya babuti ko benga nga pe, na ba mama Kongo, baza ko benga bango ba mpasa, ba pasa. Ba mibalo bakote la ka basi libala komona bango ba pasa
bajigolo wa bajigolo bazo benga bango ba passe sigo na tango na bino merci do est-ce que loko ezalaka penza te monika ko franco ayimbaka mario wana mais na tango na biso ezaki grave mobali aya ko kote la mwasi libala ezalaki makasi mingi penza ezaki makasi ezaki makasi ezalaki penza te parce que mbali bazaki na misala po na tango na ezaki ozo si sa classe directement bazo pesa yo musala na yo ozo kende mais siko lokola mbali bazala misala te biangonde ba jigolo ba komi ebele siko mboka ngoza mboka ndenge nini basi bazala misala mbali bazala misala te na poto ça se comprend kuna plus ba proteja ka basi mais ana na RDC pa na biso ah wa ya pourquoi mbali bazala misala te ah kasi tozwi ba koziamite ya mabe bazozo wakara ba famille na bangonde baza kokotsa na ba place ya musala et puis siko soko ke ko luka musala o yebani kote na te bana no bazwa musala te eza vraiment difficile na bana biso ya mibali siko yango bana biso ya mibali bakomi ba jigolo ezali pas makasi bana biso bazo souffrir kokota libale pa ya mwasi mwasi na komotiko osukoli basani osukoli bana o sangisi poubelle oke kobwaka oye obandi kolambela bana ti mwasi lera koya c'est grave ngaso na kuti mwana ngabu na ataza tata mnene na obeta yi bon soki mwana na ya mwasi mutu soki mwana na mwasi nde andimi jigolo na kundi majigolo na ndako na ngate oyebiseni na kolobane bobi ma ndako na ngaboke no futela pe da mwana nga soko sokomi na age na yo ne to kwa botuti age abasi babala ko kuvande sue pa na ngate a lukanda kuna ke no futela parce que soko tala no même na poto mwana sa sa komi na ba 18 ans ba komi ko lukele place ake mais déjà na poto kuna ba futa kabana déjà mwana soki bazo futa eso bozo ko épargner mwana ndamu na pa ma eso ka komi na ba age wana ko ko se prendre en charge parce que yo ko bengana mwana no ana kisha so bengani parce que ko si 35 ans 40 ans a tende wapi wono facilité ça ni kindumba te mena ko lingate ayo ko tsela nga jigolo na ndako parce que soko ndimi mwana no déjà azwa mobali ya ofele bo vanda avanda na ndako et si lui o baby si vie mwana yo wone sa ko baby sa vie donc il faut que l'axe mwana ke asala ata musale zate te kata mai po ko kolia na mwasi na yo na bana na yo ate kata mai mibala poto ebele o nga na ibi bazaba bazaba ebele o nga na ibi nga na sola na bango babi maka ba kinda ka 5 heures babi déjà ba ke ba rozonga ata musu bo a travailler de 5 heures ti 15 heures za côté moko bo de 15 heures ti 18 heures 19 heures za quelque part et a rozonga na ata musu fatigué et azana ta te po na ye moko afani ta musu sakani na bana et puis finalement ki kolala po lobi na 5 heures au bima de susu mais yo o sala ke lokote ezape malamu ezape profitable po na yo o zama conscience ko lukani puisque mon engagement na on peut exemple ba clari longa peko clari ilonga peko wana molonga ni amer abupia c'est mieux qu'il n'aille Rachel Peko Ilonga donc bah on vraiment donc on sentir moi que non un couple responsable hein un couple responsable soit elle sous couple ya ya bah couple c'est belé hein oh vraiment bah ya bah Fabrice Umba par exemple Fabrice Umba il sort très tôt le matin de chez lui à zonga rata pour nani kayo soit retourner mais il monte dans la mende nani kayo soit retourner patriote tripasé hein vrai patriote yé kayo kayo de kayo caillou des cailloux mais oyo ozone loko ko sala te loko ki passe moko ko sala plaisir et rendre mon bali pour na bande ko na biso basi na osenga bino pe bozala basi hein moi c'est boko la mon bali te moi c'est a konza ka mon bali te moi c'est a konza randa ko te moi c'est a za sou titel ya mon bali bible lobi même que a sala ye nzamba sala ki Eve loko la mosungi ya Adam une femme aide na tuni bato maele o baleki maele ko lekabiso bato ba tasa de ba recherche bele ba bi ke Eve et la ki si vie la vie quelqu'un qui donne la vie nde Eve nzamba sa ki na vision a mosungi mo pesi bon moyi mosungi a osunga mo bali hein na makambo bele makambo susu bele ya nzamba ba ki non ni pas bon que l'homme soit seul ba bi ke non o bonheur on a pesi na tiens on a disposition na ye ba lo bi te ke et pas lo bi ke Abi l'homme il vivra par la sueur de son front. Okolia na passe na mutuki na onde ko vivre. To lingeza le contraire te. Nzamba lobi mwasi robota na passe. Okobota na passe. Mais alobi mobali okozo na passe. Tango zo na passe onande ko kolesa mwasi nao. Donc to tika ko corriger Nzambe. Nzamba zakina vision na malamu pona mabele oyo.
planète ou à ma belle et à sa la gacha qui n'a disposition n'a biso si j'ai un biso tu veux d'aller sur la fiançaille merci de fiançailles les alarani fiançailles les anim fiançailles et ali banami balé ce qui bakoutane babandi koyo konan la bizaleli et prendre si manangonde bakende ko balan ok banami balé bakoutani bazali ko yeko la na bizaleli donc étape étude étape observation étape oyo ngai na koye bayo yo ko lukoye banga et puis pour te préparer comment tu kobima et pas à babote bongo c'est ça bon si koyo est-ce que fiancé ezaka étape pone za importante étape pone za na motuya ezaka vraiment na motuya et salema batumi balé est-ce que ba kokuta na kate ke no ba yemba la moko la tenge pa na bino na ke la moni mama nana ya obala mwana bino est-ce qu'il faut gabale ke na étape fiancé il faut gabale ke na étape fiancé parce que ceux qui yona mobali mwana to biona mobali bo va bo bandi na ki fiancé ezali malamu mingi po aboyeba na bizaleli po soki boyeba ni bizaleli te mbala moko bobalani boko meska moko kovanda na mine kozala matata kozala matata ezala ka important makasi mingi ke mwasi na mobali fo ba yekola nanu bizaleli soki bizaleli na bango eza malamu ndesi mabayeba kobalana mais deja biso awa na generation wa biso deja to koma kwanticiper hein na tango akala na tango na bino ezalaka mona papa na mama baebana na famille x y grec bake ko négocier ah bon bino ah ndenge nini mwana bino Jean mwana biso Jean Pierre to moni tonto to kutanza bango na mwana bino Emilie to moni mwana Emilie za mwana kitoko za kitoko pe azana bizalela malamu akopi ma bizalela mama na ye est-ce que ça possible que to kutanza bango balingana pour le babalana mais le comment déjà, bisous de Yébana n'a biso. Tout ça déjà 6 mois, une année, 2 ans, tout ça n'a biso, tout ça n'a biso. Donc, ma rambo, ça n'a pas libala. Tout ça n'a biso. Donc, yo maman, déjà, tu n'as pas dans la classe, moi, non, aïe, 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 yango te étape ya fiancé ndenge bosi bo misani na ndenge na bino oyebi ke mobali nanga comportement na ezala kabwe mwasi nanga pe bizalili na ezala kabwe ezala malamu mingi pe boyebana liboso bizalili na bino tango boko vanda libalane ozala kimia pe libalane okende musika kwa nini bosi boyebana ki bizalili na ebandeli ebandeli boyebana ki bizalili na bino poso ki boyebani bizalili te bokumbani kwa kukuna ndako ezala ka pasi mingi poko ke no découvrir mobile tam sa za na caractère moko ya mabe yo mesa na caractère ona te okokuka yango te kuvanda na mobile ya bongo donc il faut ka boye bana bizali to moi si pa za na bizali ya mabe bo bo wela ni ka kobala na boke no vande ska moko e kokoka te li bala neza la ka tongo boya ko samba lobby boya ko samba lobby kuna boya ko samba e ko simba te ifiansa yeza malamu mingi ke boye bana bizali na binoto une année to 6 mois déjà bosi boyebani bizaleli boku vanda na liba na bino malamu OK merci non si qu'on a qui chéri d'abord est-ce que qui chéri pe za za permis qui chéri zelo kwa malamu pour na yo pour na yo bike boku ko banda na qui chéri ti boku mina qui fiancé pas ou mususu oya bo bandi na qui chéri moni ah o ezaleli yo nga na kokia ngote okotika pa eloko nyoso te bandaka pa boko mana ki fiancé parce que lero yo kota la bizaleli ya mwasi osepeli na ngolo bite ifona na fiancé mwa na mwasi ti ifona koma mdoki mobali na ye zo mona ba fiancé ki chéri ezala kana ngoma bete ezali pe malamu me ki chéri yo ya mikolo nyoso te ezali bo bandi ki chéri directement mobali bandi ko étudier yo yo pa bandi ko étudier mobali ali si manango ale bo komi ko kende pour mutu akolu kama si teke lelo aluki elo babali e wane za libala te libala efo bo umeli nano bo swanaka bo makambo na bino pile msusu na ndako bo potani ali bo zongi bo bongisi bo kontune doko yebike a mutu na zana ye alinga ka izaleli yote mwasi na zana ye alinga ka izaleli yote a bo kuki ko kontune na bino pe bo kozala bi oh chéri ki chéri moi na bimaki ya classe achaki pantalon achaki blouse achaki liputa na kata saka mena ye tango mama boyoka basango abongo esala bino ndeni
Mwana to sepela kate. Mwana aoke ni klasi, akomi na klasi alungoli, ilambana oya ye ya klasi, ake asali kisheri, wana moboti nyoso alingakangote. Moboti nyoso alingaka wana te. Moboti nyoso ndenge to zale, abiso suto, bota kabana ato lukaka, ke okoli sa mwana no malamu, obali sa mwana na yo, oza aza na vi moko ya bia vanda pe bia. Pase soki mwana zolo mwana ndaku, azo kende na kisheri, na kisheri, na kisheri, esala kabiso maboti mabe mingi. Me, maka mnyoso tu pwa eko make ya libala, wuta kanano bokuta ni bosololi alisima. Mubala tali eza ilionde nga zwa utala yo, si manangonde komi fiancé, fiancé si mapea ye ya bali yo, ndenge ezalaka. Lelo siko, n'etapa fiancé, etapa fiancé, esenga nani, koba tu mbali bako mba fiancé. Ba tu ngai na lingai na mwana mwasi tokutana na mwana mwasi to lingani to solo to yokani mwana mwasi asepeli nanga mwana mwasi andiminga ngapi na ndimi mwasi to yokani keno bo to mwana misa wa boti mwana no ya mwasi jeune fille na memelio mobali mama tonto dosta azo proposer na libala esenga la nini mama Sidoni kosenga ya kosenga ke pona mobali andimabi ma fiancée epaina bino esenga ka makambo mingi kaka bango mibale parce que soki bango mibale ba yokani ah ekokoma ke ba yeko bimpa mama me ke mwana azo kende classe ako ma classe akime azo kende pa ya mobali nde wana ezali mabe wana nde ezali mabe parce que mwana azo kima azo kende pa ya mobali ki sheria ko za tamsu mwana moko mbali ayaka bosolo la kana kaka na kwana bino wana o na iko talo bobo esuki wana ozongi na ndako ti tangu yako mwana bizalini na yo bizalini za malamu nde na tangu wana nde ako ya siko ko bima ko mko ke fiancé na yo me esenga ka exemple ezapi na ba famille mususu soki atali de gauche à droite bango ba linga ka plus ba mona ba membe mino fiancé moko famille na bango eza na griffe oh mwana mobutu oh wana mwana ya kisombe wana mwana bemba donc famille moko za na griffe ah wana mwana ya ba Montana wana mwana ya ba fetch le famille moko boza na griffe mais ceux qui famille za na griffe te mona mama vimbani toza na pauvreté izo ke kota ba place o e ko changer vie na biso te ko memela biso sou ba problème moso mona bino famille a mwasi yo mama ya mwasi boza na mbongo ebele mona mwasi a sepeli na jeune garçon po Moté manaye se pelissier mais bazana bango ba pauvre. Maman pona ye, pona maman na ye, il faut kaka azwa, famille azwa mobali o pasana famille bazana mbongo. Merci do. Et ça la maka mingi. Wana penze ça la baka. Mingi ya même biso nsu ba maman tolinga mwana baleska malam. Po lobe za na problème te. Mais ce qui mwana na ya mwasi, aponi ne mobali o ke bako banda bango bale na zéro ti bako no sala vina bango. Eza ye aponi. Yo maman ko lobate me mingi sala makol ke ba maman e balingaki e fo mwana na bala famille moko ezana mbongo mingi za ba maman yo bazana bazaka mingi na possibilité te akolingaki mwana na ye e fo bala ka mwana mtambongo mwana familia mwana boy mingi sala maka mais soki nazana mbona nazana bwana nga mwasi alingi mobali na ye atangi aza bien na kotika yake ndene ko bala bango moko ba sala vina bango bazwa mbongo na bango. Voilà. C'est quoi ba fiancée et singa kanini. Tant ba tumba le baza ba fiancé. Et singa kanini et singa ka ba fana ndenge nini. Et singa kanini. Voilà. Fiancée on les a ça dépend ndenge mutu na mutu bazwili fiancée na bango. Mutu na mutu. Pa misusu ndenge lokwe saka pa na biso ba benga ngo ko kanga lopango. Kukanga lopango donc moto ça azo kende simanda kuteme akangi lopango mwasi na ye avandi na ne pa na bino bazana nkota na parce que soko okangi lopango yengi ko lobateke obali lingo lobate obali okangi ke baye bake mwasi oyo aza mwasi na nga ko bima na ndako aye pa na ngai ko sukula basani ko lambela ngai to ko salisa mama na ngai ni wana ezandenge mususu me ke oyo ya kisheri oke klasi okimi oke pa ya mobali wana te me toyebi ka mobali nyoso tu soka bandi kolinga mwasi bokutani na nzela abandi kolinga yo akosala ti akome pa na bino selon bizaleli na yo eske n'etat pa fiancé merci do mwana mobali akokupe koya kozwa mwana na bino abimi na yake bake fete par exemple ayekozwa bake concert ayekozwa bake veye de priere
te soki déjà ça mi pesela ki bon on est au kangalo pango pa bi fiancé est français na biso te baka mobile soka kangilo pango ah wana a cause na droit na yeke ayeko senge pa ya mama lelo na ko ko mwana mwasi na nga to ko kene boto kende wana baki otiki bango baki malali libanda ba ko kende bazongi parce que ça malali libanda parce que ça peut ça qui bon yo moko lobi quelque part que fiancé est alibalaté ezalibalaté de ko kangalo pango pe ezalibalaté kasi ngana ko kangalo pango na français fiancé fiancé la bakangilo pango ouais bakangela ki le pango mais le gola ezali balaté est-ce que pourrait permettre que abanda ko la kuné pas en bal kuna ote bakende ki veille de prière ote bakende ki fête ote balala ki kuna té parce que soki déjà so meseni si bon que bakende ki bakola alali kuna akosonga lo bakenda ko la pa en bal nay li bala pe ko suka na katikati pe li bala ko salamaté e ko beba parce que tant déjà autorisé ndengwana moi c'est à comme ko kende ko lala ko lala donc il bala pe ko mona pe ba ko continuer sur pe ko bala été et ko tika la pe ba tika lika na masanga ba pesa ki wana et si li tika li ba ki ko kanga lo pango ah maman vous avez pas semé est-ce que les loto lobby moi na moi so ba kengela lo pango se retrouver na zemi ya mobali wa kengela ke lo pango et ça la marana ba famille mususu que mobile a kangai le pango ti a tie moi sixième yango na uti ko loba ke so ki déjà moi se ba kangeli le pango abandi ko kati sa ko kende ke pa ya mobile ne mobile so ka sixième ne wana ko bala yesu te et si li batika lika na masanga wana ba pesa ki o ba kangeli le pango et so sala mamingi na ba famille belé ezali tu ko pesa bango conseil Conseil ka soki mwana na yo ba yaki ko kanga lopango okoki kotika ye libre akendeke pa ya mobalite okoki kotike libre te akendeke pa ya mobali pa mobali tanga ko yo mwana boye ameseni ndengwana ko yo pesa mbongo ekokoma matata ke abala embala moko bakende ekozala matata bana mko tinda kate mais e arrivera pe ke non mwana mwasi asi azo engagement a yeli bino mwasi mobali na ndako mama oyo tonton Dosta yende na préféré ko fanda naye na souhaiter ko fanda naye vinanga reste ya vinanga mobimba nazo présenter bino le rôle fiancé na nganga na lingi mais romona mona na bino akekozwa zemi ya mutu mususu par erreur azana fiancé naye mais a se retrouver awa na zemi ya mutu mususu oui et ça la mara mingi et ça la mara mingi tangu mobali aye olaxi mobali mususu baboti no baibi ke oyo mobali nayo mais entre temps yo zali obeta kape ba tour na yo na côté mususu koko kendo zaze mino oyé o bambeli mobali soki mobali za maele te et soki mobali ayebi ko calculer ba date ya ba règle te mingi bakosela ka mibali makambwana et sala maka mingi na baboti mingi fiancé soka zoye pa ya mama monique fiancé wana loboko na ye zo fungwa mate donc azo fungwa mate soki lingala ngo na bango balabarasiko azo fungwa mate mususu aya kasi mama moni afungwa moka mama bana kotika kende ya kende parce que kolo meza matata ya matata mwana na ya mwasi ba fiancé ki ye ba fiancé ki pa ya jeune garçon moko ba uteki na famille mo ba ki même na ba parents na ye mais ay mama donné bango bazana bango na kimia couple ya ba fiancé bazana bango na problème pe mais o a mobali ba kanga ki na bar a tchegi mwana batuzeni mama bokilo ki sangwana ki fiancé a mwana nayo azemi si jeune fille mo bona site oboma fiancé yo na relation ko katango okoma o wana ezali kambo ya mwana na ngai mo kwa mtu akozwa decision mais ce que singi kasi opesa e conseil ah mais wobi ndenge toza na mbali bazar na makambo ebele to pesa ka conseil mama kitsa motema nayo lokola sente kuna yo kitsa motema to luka totala ndenge nini kokende ke yo mama okende kokota na makambo ya mwana ye na mbali na ye ezara malamu te ya malamu te na kokota siko na etapa fiançaille mwana ya mwasi ako se comporter ndenge nini ako zo attitude nini ako ko se kotambola ndenge nini ako za na bakamarade ya ndenge nini na ki fiançaille mwana ya mwasi atika la kamingi na mama na ye parce que il faut mama ala ki sa ye ke lobby okozala nesika na yo moko okozala boye okozala boye pe soko okio kobala mwasi okio kozwa fiancé azana ba camarade bebo ye bakara ke okosuka mabe mbo soki okio kozwa mwasi pe oyo alo ba rape mingi ye ba pe okosuka mabe donc na tango ya fiancé ezala ka tango moko ke yo za ko étudier mobali pa za ko étudier oyo
ne boy bino balé boyokana. Bon ah mon bal il faut à l'andere. Mon bal peut à se comporter peut malam parce que mon bal a ébi na si na zui engagement na si na zui moisi moisi wana bande konanga nyonso ba ébi bon moisi wana il faut na tosa yé moisi wana kosa la buzo baté po amisu ba kazi mo na non fiançaille basa na ki fiançaille na po kwa moisi musunda la kana ndaku na yé ozomona nyonso tu ane zala kapasi donc il faut karaka ezé loko moko ezaka loko moko lokola bondoki nakati wana et non mon bondo qui m'a l'obaya invité na biso maman Sidonie Jemenas mais merci de tenir quand même tous ma candidat na yo fiançailles en soi et que vous que soit combien de temps fiançailles bah que vous fiancez le 1er janvier pendant combien de mois ou combien d'années relation et que vous alana non état pas fiançailles fiançailles ça quand même ça dépend mususu ba ko ça la 6 mois mususu bako sala inani mais soki ki fiancé e komi ba 2 ans wane ze soki fiancé ete komi lika mususu benza nga na mona ka limite na ngwe za ka inani boko sala 6 mois bien inani o tozana e fiancé e koma 2 ans 3 ans wane ze soki fiancé ete tika est-ce que na 3 mois mbala ko bala mwasi na 3 mois o kumba ya ta mususu e loko mususu oyo ba kumba ka te ko tiana nda ko 3 mois ko bala mwasi ete il faut quand même que moi ba mwasi nini ozo tiana nda il faut yeba mwasi nini ozo zo engagement na ye ok ba boti na ba ko yeba ye il faut ko yeba yango okozo tena toa mamba la moko yeko bala mwasi te wana zui problème na nda wana olobi minimum 6 mois 6 mois parce que boza ko mona na zo tala yo e pa ba boti bozo solo la ye pa zo tala ba boti na yo donc ba boti ndemu to batala ka mini tango a tala bi oyo azo bomba bizalili soka ko te pa na biso to kozo a problème ozomona zakabini bongo baboti ne mtu batalaka est-ce que na étape fiancé un couple fiancé ezaka important bazana na ba accompagnateur bazana na mtu o abana ko baonda ko so bazana problème ba ke pa na ye ba afandi ba sololi ou mtu abana ko accompagner bango ba benga ba accompagnateur encadreur oui encadreur ou accompagnateur ezaka important oui eza très important il faut bozana na mukolo il faut sala mukolo oyo ke abala avanda ke na libala na ye malamu mwasi na mobali bazaye na libala na bango malamu ke uyu kotala ko boko ke ndozwa ba mibali oyo bazalaka ke tongwe tani ya boti ya tongwe tani ya ke ya tongwe tani te ifo boluka motoyo na mwasi oyo bavandi na libala ya bosembo ya bien boko zwa n'importe qui te parce que ngana sina mona fiançaille ake a présenté et pas ya ma maman ba ya ma maman mais ya zoki maman wana ya moi jeune na papa wana ah si mana yango moto bazwake comme quoi mwana na bango baza ko encadrer baluki ya komi na mobali ya moi si wana abomi libale ya koti na kati c'est compliqué c'est compliqué c'est vraiment compliqué mais merci donc est-ce que les lots les cambaba parrain n'était pas fiançailles boza ils allo voilà boza aspirer ko sala ko balana ko sala mariage mais na veille souvent couple ba fiancé ba zara na maison ba parrain ba to ba parrainer ba est-ce que ça est important c'est important ça penza na tina ça na tina na ndeni parce que boza ba jeune marié il faut boza na mukolo oh il faut bozwa mukolo moko parce que boko kende ke tout le temps pa ba boti na binote mama tala to sali bo mama tala to weli problème bo na ndaku te il faut bozala na bango parce que bozana likambo boku ti ango kaka bo ebi ndenge nini ya komi bimisa na kata likambo na te boke bo ebi si bango bango nde ba ko ebi satala ezala ka boy ezala ka boy ezala ka boy mais to ba rapport musu to zozo ah wa ba solo musu to zozo parce que ba message na yo ba émission zo sala mikolonyo so ba to ba tala ngo tellement ya mingi pe ba zo ko benga ba pesa biso ba element ba rapport na ba information ba ka musu so to yo kaka na musu ta mais to maîtriser ka yango te to mo comprendre ngo parrain tata parrain a comme ici fiel hein donc moi na na ye moi c'est oya parrainé a commencé ma kamo na ye oui est-ce que ma kambo n'est pas vrai oui na kisha ça les lots dans le monde les lots au salem oui ça ya solo ça ya solo les lots salama mingi mingi oui kasi na wote ko lobawa ke moi na moi sona akeyi
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont salamé surtout mes balles. Il y a remplacé. Et bon, fiancé. Parce que tata wana loko la zaki na moi mbongo. A sali bongo. L'état que ça zala gawa. Putain, ma maman ne se salit pas. Ah, monsieur Subalinga, mais maman kamusus na l'état te sonne. Et bon, babot na. Bio mubot yo ko kolobani. T'es sale quoi, y'ont des choses avec maman et moi. Eh, gaite. Gaite, pensa ngaba e bakana sanga matata. Ba nango ko ya ne loka bongote. Uzagano matata. Makasi. Pa na mamone ile gaite. Ele kate. Nga ta talio ba famina ngaba obaka na sanga makasi mingi. Gaite, e ole kate. Diga ma fiancé ils ont posé problème le lo. Et belé bazana besoin ko bala. Mais abandi fiancé inaye faute des moyens. Bah entrée exacte unité de production exacte avant de fiancer le 1er janvier 2023 par exemple avant d'aller on a le 1er janvier 2022 tout comme il a janvier 2023 azan même pas une étape à franchir même pas étape en sous azan nous kakawan à consommer sous 2 ans azan a fiancé y a combo y a fiancé y a maluba vu que bah entrée exacte bah occupation exacte misale exacte il ne sait quoi faire alors on se pose des questions. Faudrait-il nabaka ya bongo condamner mon bali fiancé tout ko condamner mboka parce que volonté est là, la volonté est là nabaka ya bongo fiancé ya mwana na e wumil merci de 2 ans les uns demi parce que va fiancé mais mbala za na volonté ko bala mais azoluka nan na zuite ko boma fiancé ya mwana na yo relation no bomiango o tinda ki luka hier ou comment mobote ya ko tinda mwana te akende ko luka hier ye moko mwana ye moko ko jijango 2 ans, il y a un peu de mobile. Il y a 2 ans, 3 ans. Parce que la fiancée, ce que c'est, 2 ans. Et ça, c'est fiancée, c'est comme il y a un peu pour que bon, il y a 6 mois, une année, aussi 6 mois. Parce que l'air déjà, il y a une fiancée, moi, je suis un peu de déjà, parti à jour, il y a un peu de temps. À partir de là, déjà, il y a un peu de temps. Bandiko bomba mkemke ba ndenge liste ya kishase za lakawa liste de pièce olongoli déjà so ba komela kio ba de pièce ba nini olongoli obandiko longola déjà ndambu ndambu ti na inani osisi makambo bo yoso ko sali 2 ans 3 ans wane ze soufian c'était comme il kam sousou wane ze soufian c'était tam sou foot na été foot ya mboka foot ya mbongo foot ya moyen mais tam yo yeba ki ko za na moyen te pourquoi kende ko linganga jo abalate. Et mais ko bala ndenge nini parce que azaki na moyen te bo nano zo ko ka ukangisa te ko bala mwana biso okende ko leseni c'est ko mwana na bino ango pe ya lingi ka mo bala nae ata fiancé il sali 3 ans alingi eta ka bo ah ye moko so ka lingi ndenge wana wana ndenge ko compliqué ate ko zoazé mina ko wana boke ko tika ye bo tiki kasi ngo na bi wana za resource fiancé ite wana ko milika muso so ko mwana mwana zuli oze mina ndako ake ido ka kende ngwana parce que ya na bana muso ba kende ba kota na mabala boy. Et ba famille ba melia ta kokate mais akeyi parce que ba parents ne bazola ba te zelo bi mana voix normal ya moni boy moi était pressé kokota mais mabala bongo pe suka kamala mte mala moke ne na voix moko normal ba boti na yo ba pesio na maboko a mutu wana na bisengo nyoso tu ba pesio mais soko keyi na ndenge na yo moko boy e kozala pasi mingi ils ont un couple et comment dire les gens ils ont un jeune et belé au bas ça l'effort pour respecter procédure one bah on basa pour respecter basa ni vraiment faut respecter procédure mais ça peine belé au bas ça basa le cancer là mais pour pousser bah y est goûté à lui qui nous y est nanda quoi obimater à obimater qui n'ont pas beaucoup là obimanaite y est kaka maman on dit minga nanu tu vas la naya ici libo panzé et ils ont ça la maming wana pe zo salama mingi bana mingi bazozo abazemi ka modele wana bazoke ndokota libala ndenge wana me ngana mwana kale mususu soki mwana aweli ya mikoti libala ndenge wana ke na ndenge na yemoko elingola kisake baboti bo bwa kadre mwana malamte doki mwana avandi doki bo na kulobango ndenge nini
Donc boboko li mwana malamu te ko lese malamu te makam donc mwana zo zanga biloko ebele nde akoluka mi koti sana libala mbangu po akende kozala libre kuna za na pe po na ndako azaki na kimia te e pana bino babote soko moni mwana awele amikoti se pa ya mobali mingi za la kabongo Voilà merci de Togo Minasuka bandeko balanda kibiso ute bandelia émission na biso na pese bino merci pour la disponibilité na bino na zo ba toujours que to concevoir émission au pona kosunga mabota na biso kosunga génération o ya biso kosunga ba parents na biso o ba limite za ki o ba insuffisance za la ki to ba bénéfice que implice to limite que biso de to yebi ko le ka batuni onso non to zo pesa ka conseil to sa ka ba proposition moi ba orientation pour que ba scandale et lo na génération a biso na place o tia ba zemi na place o demeri na vie o melaka ba masanga Na place au demeurer na vie au salaire qui ndumba ba jeune fille ba comme bona ba tata au bazar âgé père il a troisième âge parce qu'il a l'argent il a des moyens yo jeune fille à 16 17 18 19 20 ans au mona tata à 60 ans tata à 70 ans tu détruis ta vie jeune garçon ya âge nanga au mona maman ya 60 ans maman 55 ans maman 70 ans pour nani parce qu'azo pe sombo tu habite inverse des valeurs donc to lukato prenez ba bonne valeur pour tout sauver mboka la République démocratique du Congo des pères que to lukaka pe bando kite na kati ya ba famille tata mwasi na biso de pas senga nga crédit na pimela ka e noko na biso de pas lo bana nga kabela e chemise na lata ka se pela ka nango papa le ki na biso de pas lo bana nga kabela sapatu na sombele sapatu ti le lo makam na ngezo bongate ndoka ndoka ndoki ya vie na yo eza yo moko mama ya batu oyo landaka tata ya batu oyo landaka donc to zoko désorienter ba vie na biso biso moko si vous voulez avoir ou avoir des engagements ou créer relation moko amoureuse une relation sérieuse cela na maman na yo de commencer dans la camarade ya maman na yo même biso bande ko mibali et singele plutôt la camarade ba maman na biso peut-être ba papa bazin un peu compliqué mais okay pa maman fanti maman ki no ah maman talanga nga vraiment âge poussa ni nga maman na zo souhaiter na bala mais na robala nani na zo proposer mon amour sur na maman en tout cas na lingi salisa biso c'est aussi une des solutions merci de monsieur ici Merci Mingi, nazaka na bato nanga opesa bambote. Voilà, osan likamba olo ba msusite bande ko ba ola ndabiso par rapport ya fiançailles, ba jeune fille, ba jeune garçon. Moi conseil. Conseil ezali karake, il faut ko to sa baboti. Ki fiançailles ezali kamute ke ba ye ko fiancé, ba ye ko kangalo pango, ezato ke ne ko mitika mbangu yo mokote. Zela ti baboti no moko tang ba ko pesa yo nzela ke makamunyo sute koki kende okovanda peli bala wana na sei. Okozala pe malam. Pa bino bana lelo boleki biso mingi na mayele soki baboti bazolo baboko yokate ya ngondo moni makambo komi kotambula mabesi koyo voilà na ebe quelque mbota ope ses amis eh na ope sa Mireille Bisilu mwasi ya ex papi Jemelase papi na biso akufa na ope sa Michel Miogo mbote mbote no mingi makasi na ope sa Bambino Jemelase mbote Bambino yamba tokelo mbote na Bruxelles nyama tokelo yaza na Bruxelles nazo pesa bazonga Mignon bazonga Fiston bazonga Natasha bazonga Diana bazonga Aristote bazonga pena Pupina Jemelas voilà ngapi na profiter na pesa madame na biso semeki na biso Mireille Bisilu la veuve papi Jemelas na biso mbote belé ato bosa nanga nga na biso mbote tous ensemble donc Et là, on a changé de nasse à moi, bisous, c'est trop fort. Mais courage, parce que vous en avez un jeune. Vous en avez un jeune. Il y a bien ça, merci de la paix au Pinzela. Si vous avez un Pinzela, ok, de Nayo. Mais battez la banque. Merci beaucoup, Nabé Libakata. Merci, Nakulu Tulangaï, Ikez Jemelas. Merci, na Prosper Jemelas et Pena Berthe Jemelas. Merci, Nabino Nyon, sur Obo, vous avez un abisso. Na YouTube, Nabisso, Dosta Télévision. Si vous abonnez, vous abonnez. Si vous avez une émission, Oyo, Kobo Sanate, Tika commentaire. Si vous avez 5000 vues, vous avez 5000 commentaires. 10000 vues, vous avez 10000 commentaires. Vous avez un plaisir, Makasi. Kofing Gate, parce que Kofing est une arme faible. Merci, tout le monde, Ingeta. Ingeta.